Bonjour, bonjour, bonjour mes amis. Bokoto, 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 erreur grave. Ayo Nzambe. Lobi toyokaki te mito akufi, nzoka nde mito akufi te. Mpo nini boye kosakana na molimo ya motu ko? Bosalaka ba jeu mosusu me na ba jeu ya kokosa liwa ya bato te, eza quand même bien te. Nalingi nazoloba na bino ka mwa moke. Nalobi mpo ya nini na mokili oyo bato mosusu bazalaka wana mpona ko na kolobaka banégative ya bavie ya bato. Omona afandi kaka boye, azangi likambo ya kosala, abandi kaka koloba ba n'importe quoi, obandi kotonga, obandi kopanza réputation ya moto na ndenge ya mabe. Moto yango mpe asali yo mabe te, me obandi kaka bilobaloba bilobaloba, boyokaka mpe soni te. Yango mpe Nzambe mpe apambola ya bino te. Makambo nyonso bokosalaka telemaki boza na mitema mabe, yango wana esukaka bongo. Yango wana mingi ya koloba eza te, bokontinue me boyeba kaka bato nyonso oyo bino bokende kosala bango mabe na mokili na kisongisongi na kilokuta, boyebaki Nzambe nde moto akobanda kofrape bino, mpese Nzambe akobanda kopesa bino tankutu te. Nzambe akobanda kopesa bino tankutu te. Nzambe akobanda kopesa bino kutu ata une minute ke ya pitié te. Comprendre, boza mpenza bato ntina te, mitema mabe lokwa bandoki. Ok, nalingaka nayoka mingongo na bino. Wana olia na nga loso na nga na repos awa, yango wana baliaka kaka oyo nzungu ya loso. Oyo camarade na biso amema na nzungu na loso wana mosala mpo alambaka, alingaka kolia biloko ya nini te. Nayebisi bino, bochange moto ya mabe na bavie ya bato eza malamu te. Ntango okoki koloba mabe ya moto na ndenge ya lokuta, miso ya Nzambe mpe ezomona yo. Miso ya Nzambe ezotala yo makasi, eloba e Nzambe, tala Satana ndenge azokende koridiculize mwana nga. Nzambe, makambo na ye nyonso ekoavance te, makambo na ye nyonso ekosalama bien te, mpo ozokende koridiculize mwana elaka. Ok, napesi bino bambote, ba bonne soirée, ba journée malamu, bye bye.